Ingeta, Ingeta, bonjour, tout bonsoir, peuple congolais. Ezali Wabino, Mobundeli Mboka, le leader de Bakongo, Francis Matumona. Naeko lance Mbela, Nabandeko Bakombatan, Nyon surtout, et Mokona le 17 septembre 2021, et Kozala Bongo vendredi. Miloulou Monene, Ezali li bosso ya Zénith de Paris, Toya et Belé pour la consigne sa bonne carrière. Il y a un musicien auto bengi na combo ya Weranson. Pour lelo oyo, ngai na koloba bongo na combo ya Résistance Mobimba. Donc, tango leader ba Congo a telemi, cela veut dire ban voulouzi, peuple congolais, balobi bongo non. Na retour ya musique kati na mboka ya Paris. Yango na ko yebisa na Weranson. Mboka na biso ezali toujours na occupation ya ba Rwandais. Biso moto ezali ko landa ba carré minier na est ya mboka na biso occupé ba chinois. Même ba autorité congolaise ba soit disant ba kondi ya mboka wana. Ba sala quand même na liloba mon côté. Pona ko tia bongo miso kati na ba carré minier ozali occupé bongo na ba chinois pe ba rwandais yango tene ko loba etant bino ba leader d'opinion botika peuple congolais bongo na bobungi botika peuple congolais na inconscience po te ba yeba na ko bimate ko tele na po ko revendiquer ozali ba droit na bango. Yango ngai na ko yebisana o Weranson ngonga oyo premièrement ezali ngonga ya ba inos bi ba faire gola na ba leki mususu ezali ngonga na bino te po bato bane ko landa bino awa na mboka ya mpoto na ba mikili misusu mingi bakuba kufa e bele bakoma ba femme foyer. Bano ba onego tinga ba poussette et si ba koma ba majeur pe e bele kati na bango ba koma bongo na bososoli awa ba sixe na bino et si la mais mukolo ya le 17 na moni yonde ozwa ko sili sa bongo carrière musicale na yo awa na Paris pe tia yango na mutu na yo ngai leader ba Congo na yebisi yo. Okoya ko kota retraite mokona le 17 septembre 2021 awa na Paris. Pe mosano ya miziki eko sila mokolo wana. Soki olingi kotya moto makasi ndeko wera tuna fali leki na yo makama monaka na Bercy. Fali soki abeta kapote ezalaki trahison ya ba occupant na ba soi-disant autorité ya mboka oyo mais oyo le kanaka mokolo wana ba français ba lelaka minga kolobezalite petit fali sika zali otuna ye malamu makambo nino ote ya monaka. Mingi o sengele kina loba na kotina na yo wera o kene kotuna leki o ya chroniqueur na kombo ya fimbo na fimbo alobaka na aéroport ba kombata bazali bongo force malgré le sima akiko contredi maloba na ye. Mais autre oh, baki liboso bo tuna ye akoyebisa na bino bo tuna petwa na kuzu alobaka ba combattant bazali force yango na yebisyo na Weranson mokolo na le 17 septembre okomona bongo milinga na mboka ya Paris tangu préfet de discipline. Le Galilée de la Résistance,
na bimi na yebongo ko trancher au nom ya toute la résistance ete minule eko beta matin na mboka ya Paris ingeta.